Congo Tchetcheke TV Yasi Bumutombo bana nyonso ya Congo bote na bino bino luta na emission Linga ngai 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 linga ngai kufa mpona yo ye linga ngai linga ngai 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 linga ngai kachwa mpona yo ye linga ngai bolingo na ngai napesa yo ma chérie eza nde illimité me lelo bambanda bajalu baye kaka mpo baimite yo moto natutelaka tolo natyo na kati ya ntima Bonjour. Otebisi elongi wana nde likambo nini? Chérie, nakokufa. Botebisi elongi wana nde ti problème bongo. Ya nakufa. Nabomi yo. Espoir asuka yaya, mobali na ngai ya Hollande wana. Espoir asuka ezalaki ye. Ni bon gérer mon bala bataya. Soso Congo. Eh. Eh ba fille. Ye soki gérer wana me ngai nalataka ba bilamba nalataka. Yo bengi obengi gérer soso Congo. Nzambe alimbisa. Tala. Namoni ocomprendre nga te eh. Nde tofanda esi omona nga na ye ata na sachet ata ya eloko na so abanda soki GG Mart ke gérer moto asombi biloko wana. Omonaka ba sachet yaka aya libanda te. Tokobetela no masolo ya gérer te gérer na minute oyo so natieli espoir na oya kose suicider pamba. Ovanda ni. Tika. Alongola nga ba souci ya libanda te. Eh. Oyebaka te eh. Omoni natiela ya motema mobali na nga Hollande wana ayebisi ye ngai le 26 ekoleka te mama nabengi ye na whatsapp natali ça fait 5 jours aose connecté te nake na messenger okatisa kutu messenger yango etika statut mpo baconversation ya une semaine passée ata yo moyebisanga na osala nde nini yaya mibala poto ana mwasi na ye ah so boa 4 so 5 so 6 kutu oyebi te otie na yo mpe espoir eh, ya solo tika yo bosala mibala poto nde bazala eza kaka bongo te omoni sina station beg babaka ke bega station oyo eza kaka mpona ba ml non ekipaka te ete na baketch batiaka carburant te na banini yaya mama nasusa mama soki toya periode ya bafete bango bazalaka za na famille na ye ala kisasa fo tinda mbongo baniese baneve baoncle batante surtout biso baafricain toza différent nga naza partenaire na ye wana eza bato ya famille nga naza partenaire kasi ozwi deja omoni toka obengi ya yambi yo tamikolo obenga nano na whatsapp no msonga bloke nga te Tika telefone ngai vanda plus mega na ngai mpona makambo na mosusu. Pardon koko. Oyebi ke ndenge yango elekaka ti ti siko. Nga kuna olobela yango te. Nayebi te soki bato ya WhatsApp bakangi réseau na comprendre te. Internet ekangi ba réseau na bango na bato ya poto. Yaya tika nano oyo nga na omona. Nayebi te soki eza kindoki to koloko to moto alaki nga mpenza assure nga mpe sikoyo hein, toloba nani lobi natindaki bavideo chéri je vais te voir sexy je vais te voir sexy mais non rendez-vous mbongo ayaki lelo te c'est ça que je n'arrive pas à comprendre mama ye oyo likambo nini hein? Yaya nabengi na appel normal nabengi na numero ya motu donc banumero nyonso akini aolinga oyamba te oyo topeka basoso ya mboka soki basoso ya mboka bayaki na mbongo tongo tokoma na baniveau oyo te otoka gautier ozalaki na mbongo mais nga naosouffrir boye vraiment attends je vais rappeler encore nabenga tata nabenga ta mwa mobali oyo vraiment eh nzambe mibala poto e eh yo meka nanu mpa nao mpo na ngai na meki bameko nyonso ezosimba nango te merci nabenga nanga ta joel tantine joel ya canada nanu okobenga bacontinent na kini tokoma ovivre omoni lelo obenga bacontinent nyonso moto oyembo azodistrenga namoni yo mpena oza moto mabaku limbisa ya pardon obetisa mabaku biso tosala tozalaka bo nayesaki oluka mosala olingi te C'est comme si bloqué nga. Oh. omona foto te basali ta bloqué yo oui bomesana mabe baafricain bozelaka batindela bino mbongo euta libanda mpona tantine vraiment wana serveuse eza mosala te mama na olelalela tantine ye moko ayebisi ye nga nabenge le 26 otinda bazalaka bongo araisonne ebele dépense eleki oleki mpe ebele Sunga nga ko meka na telefone omona ete abloke nga nomona profil na ye te tika meka na ngai fanda kimia neige tika meka na ngai fanda kimia yaya bunda na makambo na yo moko ngai nayebi so yaka ata place ngai nasalaka kuna moi naza service naa mwa salaire na ngai moke omoni ngai naolelelela mobali pesanga pesanga azala azala te je me débrouille pas mal olingi te eh whatsapp mpe eza buzoba ata moto yango azali yo na ligne te mais ezolela kaka lokola banda te eza nani on dirait bato ya réseaux sociaux eya na problème ya connexion mekani na bango zela mekani numéro bato ya braza. Yaya braza ezosone te. Te nazo comprendre te. Attends. Motema pasi. Lelo vraiment le 26. Hein? Lelo mpe le 26 alaki nga bi chérie. Donc assuré nga kopetindela nga mbongo avant kutu le 25. Mais lelo le 26. Sikoyo yo ozoloba déjà awa tosa ndenge. Eh. Parce que modèle bayebi ke biso na quartier bayebi biso déjà ke toza ba fille ya swag. On a déjà fait le programme. Tokosomba ntaba. Sikoyo nakoma osombela ntaba yango Yesu e akitisa ndenge akitisaki ya mapa basa mapa na mbisi to ndenge. Kimba nalobaki na kabelo milai tia awa. Yaya kabelo milai sili kaka bona gambe. Manzaka. Omoni naza boye soki mbongo ye te lobi nakangi bagage nazongi Brazza. Yaya soni nakoka soni te kuna baye bakocomprendre te. Chérie eza nde illimité. Neige aza nyonso mpo na ngai ozomona eloko eboma ngai eza nini j'ai étudié quand même mais natiki bademande partout na ville wana na limete même ki journalier pamboyo on me refuse nayebi te eza libabe ya famille ya kota mama kota papa omoni ndeti na afrique boto evita ya moko kanga mpe bandoki on sait bien que le pays ces derniers temps ils ont fonctionné dans malamu. Oui. Mais papa n'a tous à Toi, ouais, tu comprends. Oui, c'est normal que je comprends parce que au moins moi je travaille. Malgré que j'ai pas un bon salaire mais je me débrouille pas mal. Parce que le problème mes amis, faut comprendre neige à ça là. Hein? Ana agrément monté azora na fin du mois. Adépendaka na yo mwa mike ozopesa ye ta omoni mwasi ye akozala bamilio na ye yaya mais so bakiseli ata 10 franc na yo eleki nango bamilio na ye asombi yango mwa plante mwa suki mpo nayebi ke kabelo gere na nga osala te yaya okoka no opesa camarade na nga te mais nifisi kosombela te mwa meshe te ayebisa nga bongo nini yo mpe mosusu tosolola te na faire comprendre oyo badifficulté oyo ozokutana nango na ye tu vois mwasi na yo aza fi moko alingi azala na page alata bien bamona ye tout ça tout ça kodefa eza genre na ye te fo luka mwa obimisela te mwa mwa eh, soki eza salite bebe mwa defrisant eh, bebe mwa stick biloko wana esalaka bien géré siko yo tellement ke azomona ke bon je dis pas que tu es incapable mais bon tellement ye azomona ke yo ozokoka kopesa ye yango te ya faut comprendre nde place boyo poser problème hein mais faut comprendre ke aza mwasi na yo sikoyo telefone wana bando obandaki solution mpe malonga te oza mpe moko ya te papa bando bando kozela mpe depuis toza no 7 ans yango non naza résultat malonga te yo kaka bapel na bapel baprojet na baprojet 7 ans yo bate ya gotie gotie libere nga ko papa so mona ozokoka no te ya gotie pardon tala nga pete libere nga tala ya gotie baninga na nga nyonso bakomi na koseka nga bakomi koseka nga famille nyonso bakomi otuni yango mobele seta ozwaka nga nzoto mike ozwaka nga nzoto mike gotie tanda nakomi lelo mbingo siko yo moto okomotyola nga lelo lisusu vraiment Hein? Nene. Eh, o libabe na ngo na vie na nga. Yo komi libabe mpo na vie na nga. Okomi libabe, kotala nga te. Papa, o de tokota na 2020. Eh, tolongola ba 1900. Tokomi na ba 2. Yego tokosala nga ta faveur te papa na ngai. Ne biso o comprendre. Nene. Tokoma ta na tolongoli eh tokomi na 2. Nene. Nene. Bando bando benga ba nene. Obenga da combien nene na vie na. Nga lelo mobali ya libabe. Nene nalobi na yo bien ke naobenga armelu alakaki nga ke akotia. Ti sikoyo na yango moni nasimi telefone apesi nga nazala na telefone na maboko soki kaka abengi tala nakuna biki mbala moko Et en plus de ça, moni aza lokola ba biso ba Rayana Tsumbu te bo. Nga alinga nanga ba cadeau mwa grave te. Oyela nga jeep te. Mwa fleur, mwa deo, mwa parfum mwa boye. Parce que ba biloko wana soki ntango ozwa yango te, ya yango nde esalaki no bozala mwa ba matata ba tiraillement et tout. Bo gérer yo ozela kaka mosala bureau ya ya. Hein? Oh, bana dendo boteka dendo ba mibali te. Ah. Mais oui, Géry, ba coopérant bazomona bana verni okanana kutu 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 ayepa sali manzaka ba mibali totali pe bo vrai chéri avanda na palais. Kozela kaka te ke no nde natikaki doki dossier soki na entreprise na ba entreprise ya Congo Géry oyo bando obebaka noka na mwasi na epe oyebi mwasi na yo ndenge azalaka yaya kosatendre kaka te eh. oyo te babenga na entreprise moko na ville okoma journalier te misala ebele s'il te plaît nayoki oyo olobi omoni mambo olobi ya bafleur wana azala mpe na baprojet wana mais eloko ezozanga nga eza mbongo omoni ngai na esprit omoni ngai na esprit nasi nasombela mwasi na ngai lupangu nasombela ye mituka kasi yango boyokana te nalingaki ye makasi bo bato boyokola neti mikolo yango na triomphal dernièrement nalekaki na bato baoyekola wewa to tu es moluba non keyekola ata kiwewa kotala bwaka na bino makasi tu sais hein en tout cas j'aimerais pas que ozwa nga temps mingi parce que bikinga na nanga moto ya bamisala parce que nga na otuna ayamba nga na telefone te poani asiliki ah. Poso osiliki na mobali mpena ozoboya koyamba bapene na ye, ozorefoule bapene na ye. Est ce que vraiment Neige azocomprendre ke nalingaka ye? Nalingaka ye, eza juste manque de moyen yango nde esala ngai. Comprendre nango, mais nga ata na comprendre na ngai yo ndenge nini naza na nga Neige te sikoyo. Douceur oyo namona ozalaka nango, yebisa mpe ndeko no azala nango envers ngai. Baloba bato bana mayaka bazangi kingo, bato bana kingo bazangi mayaka, ainsi va la vie. Na na projet mona olinga nabenga, omoni bavie mpe toyebanaka na bango, ndenge nabenga Ben Mbuyamba. Yo mpe mosusu baprojet feti osala ngo na bamoto te, bavie na nga toyebana na bango apena bakenda bapoto. Ben Mbuyamba, mobali ya mama Anne Marie Mbui, mokonzi ya Lobute. Nabenga na Brigitte Savane, mwasi ya Savane de Picho, abeta. Nazali ne dernièrement, azali na Kina, tozali ne mama Savane azalaki na Kina. Oui, oh mama. Nazalaki ne dernièrement, oui. Omoni korate na otozonga rate. Ben ndaza a Ben Mbuyamba, ndaza a Ben Mbuyamba, ndaza a. Oyo nga kama so omoni bango nyonso to na kai kai kayembe libula diamant babengaka wana, soki motema ya mama mise misenga bavie na nga quartier mpe na boye, me na kamwa nde batika ngai. Batika te, peut-être yo mpe olukaka bango te, babi babongaka na nsima motu so ozongisi peut-être barelation na nga kala, peut-être esimba. Jeringa aza nga banzela na nga funaki. En tout cas, courage kaka, tu vois, oza mobali. Mais à ta copine a décroché quand même téléphone. Non, mais kosola na ye na ye te. Oremarke te ke naza ya namoni nde okonzi papa kolata mpe susi mingi te, ebele bana cimetière ye mpona bolingo eza na mwa maîtrise oya mobali. Géri, tobengani te. Omoni makambo yango, Nzambe mambo omema na neige yango malamu. Ka mobali kitoko. Mpona babikini banini, banda banda kozela ngo, kozela kozela ngo ti mokolo yango ya Gautier. Ebanda banda kobenga bato mpona baprojet ya vie, tobalana tobalani te na yeso ya Gautier. Omoni na 2020 o ti tokota ya lelo le 26, lelo le 26 ya Gautier, lelo le 26 totikala combien de jours mpo tokota na 2000? Donc na bino olata te ya Gautier, olata te vraiment to baninga nyonso oyo nyonso ya kala, baninga bapesaka nga kaka yo mosala ka baprojet, baninga balatisanga, bakomi koseka famille, bakomi koseka mpo bango nde bazosalelanga badepense nyonso, basalelanga kaka na famille nyonso, bakamara bapesanga nyonso kaka, bakamara bapesanga yo eloko te. Bolingi mpe nzoto lokola likambo yango misala loba bato bazanga mbongo balingi nzoto na biso. Bima na vi na ngai, Gautier, kotalanga te, kotala te, bima na vi na ngai. Yo olingi kaka nzoto, nzoto nde olingi. So naboyi kobeta kovimbisa nde elongi, mais so nasengi eloko baprojet na babiki, ozozela kaka batina ko code na age na respecte libumu na suka pembe na eza mbanda suka. Lukelanga mbongo ti tokoma le 30, ngai fo na plante nasombela basi. So osala yango tokomona talaka te lo. Seigneur, nasala bajedi, solution ezomonana te, nakeba mangengama. Bajalu baye kaka mpo baimite ye. Yo moto natutelaka tolo natyo na kati ya ntima na nga, nalapa ndai na vi na ngai, nasukisi. Mama e kobala na biso e sosa mboka e. Naza bien, kozaza te. Pourquoi bapresse boye, bavitesse? Presse te, natuni si yo nga nayelaka, nayelaka kaka motu moko. Okuta libanda kuna na ye te. Non, nga nayeli na ndenge. Yo oyeli boye, ye ake boye kosomba crédit, kuta benga. Telefone mpe eleka te depuis ntongo, telefone yango eza ya kokanga. Chéri na oloba no eza nde likolo premier buma mosusu wapi? Nde Nzambe akumbela makambo nde kaka. Pole pole koyinda mabe, ekoyinda vraiment. Boye moko oza nde okana ngo. Bokana yango te po ezaka bajour. Ye pai. Chéri, ça va? Ye me yo no vanda. Naoluka crédit, nalango bengo telefone aleka te. Depuis lobi courant eza te, biso mikolo courant matata moye te. Chéri, nde niko. Bien, na bandaki koluka mwa moke moko natya crédit lobi, nabengo ata na telefone na ndeko na nga, mais malheureusement bacontre te esalamaki. Osalika bien ndongo ye, chéri, nakokanisa mpe mingi. Nga mpe nalali te, nga mpe nalali te, talaka so namoni te nde nazalaka. Natuni ekutu te likambo le premier, yo ozobosaka ndini likambo le premier na biso ekoyinda Eric ata 2020 eloko maseki te, donc faut tofe. Mako mingi te, mobali trop mignon. Oyebi nayebi ville. Oyoki chéri na nga, toke mosika te, tozalaka na ville, toleki place moko même na Temba, village ya Temba sika bafongoli te, papa whisky nde whisky 2020. Ekoyinda. La ville kaka Eric, na ville kaka Rosa, ville. Mais biso toloba yo ozosepela te, sepela na fete te papa. Te, nazosepela, nazocalcule déjà ndenge makambo nyonso boloba, dépense esala combien. Vraiment. Po grand frère na nga na Suisse, Shaba Mateta, alakaki nga ti tokóma ba le 29, aotiela nga mombongo moko. Calcule déjà bachiffre. Zela nani, pardon Eric, projet oyo ozosala ngai ya le 26, ya mbongo ya le 29, donc le 29 ekóma na nsima le 26, obalusi kocompte bachiffre to ndenge nini? Mpona nde ezalaka le premier ti so mbongo ye le 29, le 30 so na ezando so. Attends, je m'excuse d'abord. Embouteillage oyo osama na nzela, omona yango te. Kanga ndenge naza boye, la belle Rosa pamona nga nazotambola na moi le 29, naluka elamba. Eric, mitia na place na yo te papa, na couvrir yo devant moninga na nga, nabe kutu koyinda. Sikoyo soni ya nini? Eh papa, pardon, vraiment soki mpo na bongo libéré na nga, nga vraiment na bafete soki na 2020 okosala nga mokolo nini? Nalembi na nga mibali ya kozela. En plus bakomona na l'autre, bakasa ata musicien oyo bazozwa bato kende ata na bafete, ota mosu mwa cadeau tokozwa badémarcheur, bacommissionnaire. Papa e mapapa, soki otambola oluka ndako, nga na kozwa mbongo bafete yayo na Suisse, tindeli mpeka bafoto azwa nga, apesanga mpeka bien na mikende mobimba. Eza nini kitoko na yo na mabe? Tolingani, toya bajeune, mais mitie mpe na place na nga ti, hein? Et puis lobi soki bayebi soki ton ex c'est ma femme, la femme de quelqu'un, tika bayembela bino ba la femme de quelqu'un, bozo kosupporte biso te. Kofi ya kozwa ata ngai, ozwa nga ndenge ozwaki mwasi ya la femme de quelqu'un, oui. Pourquoi ozoluka osambusa nga boye likolo ya bonane? Bonane ezalaka jour moko kaka, elekaka nango, eza koloka bajour nyonso oyo tovandi lelo oyo. Osomba telefone, telefone nini tosomba yango? Soki natia na motu, osomba yango papa, ti mokolo nini bapesaka yo? Na yo lelo otiki ngai. Nga naza moto oyo na vivre na yo pendant batemps ebele. Neige, Neige, nalingaka yo, naza na moto mosusu te oyo ngai Géri nalingaka na motema na ngai, nakotisa ye. Donc nayebi te, nakoma koadore yo. Neige, pourquoi ozoyamba nga na telefone te? Nakutana na camarade na yo, nayebisa ye, mozo comprendre kaka te. Neige, nalingaka, eza manque de moyen nde moto ezosala ngai. Et puis naza garçon te ke navandi, naboyaki classe, natanga classe, natika bademande na ngai partout. Na Limete nakenda, na Gombe natika banini, même ki journalier na bagandour awa, na baitex Africa, na banini. Est ce que ngai naza égoïste? Naboyaka mpona kolukela yo. Neige, tani naokonda, nakomo raisonne yo, mais natiki bongo te. Nasali kaka oyo mwana mobali akosala. Neige aza mwasi na nga, aza besoin lipapa, aza na besoin eloko boye, malgré nazalaka nango te. Ya de cela déjà bajour, baane ebele tozovivre na ye. Famille na nga bayebi yo, mama na biso fanatique na yo, mama na biso Kapinga, baleki na nga bafanatike na yo. Nde olingi otika ngai mpo na kaka biloko ya mokili yango? Nasali effort, Neige, nasali effort, nazwa soni bagradue na nga, nazwa badiplome na nga, nazwa, natia yango pembeni, reculer pour mieux sauter. Nakoti na misala oyo baninga nyonso bakotaka. Neige, Kofi Olomide aloba: l'amour n'existe pas, il existe que de preuves d'amour. Neige, oyo nasali lelo eza preuve ya bolingo. Neige, nake kopepa toilette. Na susi nakomi oregrese. Ebela bachagrin, baperte insomnie. Bientôt nakokoma enterre likolo bolingo no. Nanyokwama mingi, bafinganga trop mpo na yo. Likolo kolinga yo, nanyokwama mingi, natongama na quartier. Linganga ngai, ngai linganga ye, kufa mpo na yo ye. Linganga ye, linganga ngai, ngai linganga ye, katwa mpo na yo ye. Linganga ye, nayebi oza na facilité kolobelanga ke tu m'aimes. Nene, nasali yo nini? Vraiment, ata yo monano vraiment, eh? Bando okotaki soki kosukola soki nini ti sikoyo, vraiment nakendanga to nini? Pardon, yaka nanu, pardon mpenza, nabondeli oyaka. Oyo nini? Nalingi nabima. Loba eloko oyeli. Yango nene omona nga to ozomona nga te. Papa na kasi koso okendaki kala me naokamwa omoni kiti oyo napesi yo ezalaki ke soki ovandi olembi oke mais ti ozeli seke oza likambo ya loloba mpe mbongo oke mpo nga deja naa na retard mpasi na okende. Oloba retard mpo deja toboli nga pantalon. Mais pa kokende. Donc piège nga to nini? Eh. Loba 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 komokenda. Tu peux imaginer mpo nazwelo kaka ne fiske eloko oyo nasepelisa motema no neige. Papa natali volonté na nga nde naosala mosala parce que ezalaki basorte ya badale oyo ya double wana oyo ezalaka mibale oyo soki etondi bakopepa na bango te me balekisi na oyo mosusu. Neige, je te dis, nasali mosala non naleli. Mais papa na par rapport à mbongo tosololaki na ye, il m'a donné 150 $. Yango naza nango awa. Nabi naokende yango inde inde pa mwasi na nga. Mwasi ya vie na ngai nakobombela eloko moko te. Neige. Jerry, osali récitation makasi. Nakati kutu nini? We mbongo. Mbongo eza wapi? Elakisa no te. Donc ozokwara na nga te. Jerry. Bo récitation ebele boye fo obanda kaka mama okeneige na ye na 150 dola obandi nanu lokola bamama Yerusalem nde bakendaki na Galilée bamoni libanga ale libanga elongwe. Jerry, osalanga bopoani oyo mbongo loba no te. Neige, otalaka mbongo, otala bolingo na nga te. Neige, je t'aime beaucoup, nalingaka yo, naobala yo. Et à partir d'aujourd'hui, nakosala mosala nyonso bato basalaka mpo nasepelisa mposa motema na yo, mpo nazanga yo te. D'accord, lakisaki no mbongo to moko okosi nao na nzela, lakisa no. Okesa ngo na nzela nde lobaki olingaka ngai. Je t'aime. Mama ne ozokende na yo me basalaka ata nanu oyoki ata motu oyo alobi na yo nsima okei. Lobaka kasi, loba noki, loba. Nene mposo okende nanu wapi? Eh. Etali yo. Yo to adati. Nga nazoluka mbongo. Eh? Nga nake luka mbongo libanda. Etali yo te. Yo loba oyo oyeli. Donc nene osala nga boye kaka mpo na mbongo. Gauthier, nasi nalemba makambo. 7 ans eza ebele, nasi nalemba makambo. En tout cas, loba noki nga nakende. Un point précis, dis-moi. Kosambisanga te. Nalobi kasi. Olingaki naloba, nalobi. Zwa, nalobi. Sikoyo, kende. Mais problème te nene. Lokola nga naza mutu pamba. Naza un imbécile, un vaurien. Yango négligé nga bongo. Et puis lelo toza le 31 nene, ozoloba na nga ozokende na me mpo ozokende pa nani, na maboko ya nani, okosuka wapi, okolala wapi. Donc na perdre contrôle na yo nene kaka mpona mbongo. Vraiment. Kaka mpona mbongo. Écoutez, no babengo ata yaya, wa yana na bengo yaya. Yo moko oyebi se to tovai no ya souffrance. Lelo mpenza alobaki ta baninga na nga nyonso baotalela mibali na bango. Bongo ngai. Komi mpe na teleme lokola omoni oyo nini eloko te nde na ngai naki ata pa grande sœur na nga apesaka ata mwa quelque chose. Yo kasi na ndoki wa. Ni yango raison vraiment nini fo vandisanga na kiti ya boye. Kiti ya boye vraiment. Limbisanga. Kiti ezalaki nango bien kaka bano basaka nde babuki yango kaka na minute oyo ando kaka kiti nde etikali. Problème te nene. Kende bima. Tokutana kaka le deux. Nandimi mpena. Te. Obike basalanga mabe na mokili mais osali nga degré humiliation ya boye na kiti ya boye. Yo oza mobali na nga. Mobali yo boye. Oza mobali na ngai. Toleki na ba temps difficile oyebi. Chérie. Nalongola ata ndambu te. Nalongola ata ndambu te, naye nango nyonso bongo. Nalingaka yo Neige, nalingaka yo. Eza nde kozanga nde moto esalaka ngai. Nalingaka yo. Ntango nake pepa tina toilette. Toilette. Omela miliki nayoka babasomisa pepe toilette famela miliki omela miliki Kende tinda ata moto achange mbongo yango tosomba nao miliki omela. Je sais plus quoi dire bébé. Non, nasali kaka mpo nasepelisa yo, nazanga yo te neige. So comprendre. Ba camarade no alobaki touche nga makasi. Et puis nasalaki la nuit porte conseil ntango nalali nazoka maloba camarade no ezozongela ngai. Malgré kotanga nyonso natangi, natala yango te, naluka mpo nazanga mwasi oyo aza mwasi ya vie na nga. Merci. Yango nazoplere ye motema na nga mpe molimo nanga eza na mokolo esere ye espoir. Allô? Oui, j'arrive là, je suis juste en route. Rosa. Oh, oh, eh, oh. Non, mon hôtel. Excusez-moi, je cause avec une personne. Un instant. Napesi yo mbote nga awa yo awa liboso nango ozomona nga te vraiment. Omona te kenda na téléphone. Omona te? Mama. Loba papa. Nayebi ke ozolukisa osala nga na minute oyo eza kaka po tokompe na bafete. La fois passée nayebisaka oke grand frère na nga moko aswisa kotindela nga mbongo. Wana l'hymne national ya Congo toyebi na biso yango. Continue. Non. So omona ye nga alobi te faka atinda yango atinda yango le 29 alobaki mais aya kotinda yango le 30 et puis le 30 yango atinda ba 17 heures fandaki su ti même ligne na maboko na nga nazalaki na 10 000 francs nde nasaleli ya 10 000 francs nake nazwi 100 dollars oyo grand frère na nga Shaba Mateta ya Suisse atindeli nga. Nakati yo te 100 dollars oloti ndoto to ya makambo ya solo yo oloba. Est ce que ndoto pene ekozala na réalité ata yo moko vraiment? Te nazwa to obosani batindi mama te. Nalakaki oke nakopesa yo mbongo mpo na bafete. Lakisa nani? Eric, batindeli mama to opesi nga? Non, 50 wana napesi yo 50 mosusu atikali nango mpo na réservation ya masanga esika nini tokofete nga na yo Rosa. Oh mon amour chéri, pardonne-moi. Au fait, nakokeni pa mama te, napesa rapport. Oteke ezala l'aise, ozala l'aise. Naza l'aise. Kende na kende tokutana lobi. Papa, mopela boye bakozwa ye wapi ya balox, ona okende wapi? Eh, pardon chéri, on rentre à la maison. Oh, tolobela mabe sikoyo, nga te to na. Balobaka koswana na eza pilipili no ya mungu ya libala tobongisi toswani mpe tobongisi tobongisi. Merci nga nayeka na tikelo tokutana lobi po te omoni fale mbongo nakenda na salon badimi omoni babongisa yo. Non wana peso ya elamba. Mais yango te mwa faveur apenga mpe na salon babongisa yo tala mobalanga bo hein chéri. Eh mami Eric ekokoli. Le désespoir eye kosinstalle. Allô? Bonjour. Bonjour bébé. Ok puis ah te te chérie. Oh oyebi nga na ntongo koleka chérie. Non non te. Ah ah. Yaka nanu. Obi? Te? Oh, naza na ndako na okebi chérie. Yebisa nga na bima te naza na ndako. D'accord. Yaka nanu. Eh, bébé, yaka na sexo likamobo awa. Yaka chérie, eh chérie, pardon. So yete na oseka nga mo, yaka chérie na nga pardon na sexo nanu. Eh, eh, gérer okate na ba gérer. Oui bébé, d'accord, merci chérie na kati. Ah bon? Mwana mama, étonnant hein. Yo benga gérer na tendresse makasi bo. Pwani te. Ya oliaki nini? Eh. Eh. Nalobi ye mwana mama, yango yo deux jours okende wapi? Bato no bayaki. Gérer. Tika okosa nga lobakaki bato poto basololaki moko na wester eyaki basololaki na bango esa eloko te na motu na bomba. Na biso vie sosolisi ngai ye. Oyo mpena fara na baka sosola ntango oyo nga na sosoli. Eh. Yana na biso so géri te na ngai na midiembika yaya. Géri tolobela ah géri nini obetela liso. Kaka géri géri kamiende kaka oyo oyebi ya ngai ya ngai. Te ochange géri mosusu oh. Tika moyenga pa. Naza na géri combien? Nga nayebi kaka géri ka moko oyo ah, soso ya Congo soso ya mboka na kaka ye wana soso ya mboka na ngai ma copine je te dis. Ah géri na ngai awumela yaya ko néglige ba soso ya Congo te napesi yo raison. Eh. Hey. Mobali na nga akomi ti na niveau ake pepa toilette. Ah bon? Oui. Nga linga lisolo bifuna bongo ma. Eh. Oh. Ake kopepa toilette. Nzambe aza malamu place akendaki bayokeli ye mawa. Nde abandaki kosala mosala bakamwi jeune garçon bongo asala mosala. Bapesi mobali na nga 150. Alongoli eloko te. Pe chose étonnante tuna nga nini? Ayebisi ngai ye loka mikolo transport ezalaki mpasi na décembre wana. Ah. Amoni susu abiamata moto alukaka changer 50 dollars esimbi te. Azui transport embouteillage akiti banda magasin ti bandal makolo ta degre. Omoni bafi ya kini presse eleki bino obelanga pata obelanga pata tovandi no ampiaka avo babonane omoni bango namoni moko adebloke nga komi nga sali ezalaka bongo fete esili te yaya siko tuna nga asali nini ngai naza kaisala oyo pena atunaka pena liketa oyo topesa soki babaka nani ya yudasi nga naobloke mpe bango nalobi e neige omoni acte oyo gera posi a te gera yoka conseil nakutana na gera azodeklare basi yango blokaki wana so debloke mwa mbala bato tokutani kaka par hasard lela mingi ngai naesi papa oza jeune garçon okoluka mosala nyonso osala verni eza bana wewa baza mikolo kutu namoni bayekolisa bango na triomphal wana mm. baza bana dendo baza mpo nini te opoza jeune garçon koluka ose débrouille na bandenge mobo mpo osatisfaire na babesoin mwasi na yo yaya mokili eza makambo ebele bata poto eye wana débloqué oti mm. oyebi ke fete eleleki peut-être na fete olingi osenga mwa 300 mwa 400 mais heure fete ezalaka ntango otina mwa kama mm. ya bankopo ozwi 30 mosusu kuta ata 20 mpe koleka na yango mpe na sosoli ko basoso ya congo oyo tonegligeaka bango te eh, lelo biso soko eh, tonegligeaka bango te ah, donc géri vraiment nayebi te na mimi tio omoni tendresse oyo na bandaki kopesa na batelefone ya whatsapp wana so nazosoloka tama naosala prière na balusi makolo na ngai na boka nakosala mosusu te Jerry kuna WhatsApp so abengaka meke tika moke kokata nazo néglige eh. likolo ya komega na sacrifiaka epa ba bolingo na ngai napesa yo masheri eza nde ilimite me lelo bambanda bajalu baye kaka mpo baimite yo moto natutelaka tolo natyo na kati ya ntima na nga nalapa ndai na vi na ngai nasukisi kolinga sepa na yo lelo otiki ngai isole na susi nakomi oregrese ebela bachagrin baperte insomnie biento nakokoma enterre likolo bolingo no nanyokwama mingi bafinganga tropo na yo likolo kolinga yo nanyokwama mingi natongama na quartier Kongo Tchek TV Yasi Bumutombo bana nyonso ya Kongo bote na bino bino luta na emission.